Ya Gabi akozala boye, moto intel ako, par exemple Omar akozala boye, mais soki esengi balinga, balingai na bango. Mais soki esengi balinga, balingai na bango. Tokobanga Carine Mokonzi na ndenge nini? Soki nafandi boye namoni ba publier, batindi ba biloko moko esanga, esitunga na yoka soni makasi. Yo, yo. Ebele basala ba théâtre ya TV na biso awa. Po afuta ata ndako ya $50 ezali problème. Mais lelo nga navandi na ndako na ofuta $300. Na $300 wana nasalaka te. Na mosala mosusu nasalaka te, ezaka YouTube. Balinganaka. Bato ya théâtre balinganaka makasi. Bato ya théâtre balinganaka makasi. National mama aboti ye alobi nayoka mama na ye te. Abongo nga sikoyo. Ayokela nga na nini? Moto nanu ndenge aza message kaka ki amibatela sante atikali nango. Amibatela soki trompe moko wana. Na église bato baolingana. Abongo sikoyo biso. Mbote na bino balandi émission nyonso makambo présenté par votre chroniqueur artiste comédien Caris Disu nalobaka toujours abonnez-vous massivement et gratuitement sur votre chaîne YouTube Karine Yamado TV mama nganga eh, tel corps tel cœur kaka ndenge nzoto nde ezalaka monene bosepelaka na yango ndenge mpe motema nde eza monene mama oyo ayebi kofanda na bana Eh, mama nganga babi mikolo kinganga ezosala susu makasi ya leta kaka kaka manganga bino boke luka kinganga na bino na ndenge na bino. Là, je dis un grand merci à mon frère de tous les temps, Gloire Ngoma Moto fa 3 derrière la caméra. Moto aza na kombo koleka ba cameraman surtout ya YouTube na minute. So Gloire Ngoma Moto fa 3 bambote na ye na bosani te Michel Alain le grand saoudien, moto moko bien, moto mobimba, bambote na yo bisika oyo ozali. Nyonso makambo makambo ekoyaki nungunungu ebimaki, nalobaki na émission moko boye te nazoluka ye, Nzambe mpe asungi nazwi ye a répondre par respect ya Karine Mado TV et puis respect azalaka na yango epai bafani na ye bino petit frère tosololaka likambo yango soki eza nini esepelisi ngai Gloire Ngoma ofungolela ngai déjà caméra tomona notre cher invité na nkombo ya Vérémy Kovodor. Bonjour. Bonjour. Vérémy, joyeux anniversaire. Hein. Merci beaucoup. Noki soki façon na ye te mbongo afete eza te. Nango wana. Po toyeba anniversaire nyonso ya ba heure ya tomoni déjà ba statut ezotambola déjà ya ba lieu de rencontre mpe sokosabato makasi bato makasi so natali Maradona misi motema na nusa misi wana ba sponsor unique ya Rémi Kovodor. Christian yebi makambo na oloba so namoni Ken Mosengo papa social na États-Unis wana. Hein? Nazongi lisusu producteur ya monene balobi pesa makambo ozwa makambo mpe mani mambo. Sikotala producteur abetisa ba Fabregas, abetisa ba Fally, siko anniversaire ya Rémi. So na bato to nateka misato na ya pamba wana. Saka anniversaire yango ofeta na ndenge base na do. Bon non non, na fetaka nga oyo bato bayebi ke na fetaka. Non ya obi katu wana esele tomoni eloko te yango to mais mama na nga na esili te. Nini mpe esili. Yo so omoni te mais Karine ya mada yebi invitation. Ah ok. Ayebi invitation parce que okutana to lié na restaurant toza à l'aise. Ah trois restaurants. Eh tourna memi ba kamana to mona no mindele. Oh. Tu bien na vie to mona ba mindele et ça biso pe bien. Merci. Rémi Babi yo bebisi chronique théâtrale. Na bebisi te nde vérité. Bebisi chronique théâtrale. Vérité te ozwi na ba étranger okoti bango ba ba. Non non en fait toyebaka eloko totiaka ba étranger te. Po nga mpe na ezalaka na ndako na biso. Tina kota na mosala oyo. Po nga bandaka na théâtre. Bato bayambaka ngai, bao bayambi nga maboko polele baza bana na ba chroniqueur ntango nakei kosala mosala ngo akovodor batie nga mpe bapoids. Na vie ezalaka ke motu na motu totiaka ye ndenge azaleli. Omona moto aza mbuma mabe totie mbuma mabe, moto aza malamu totie malamu. Parce que esalo nini ye moni ofandi osalisa ba film obengaka ba artiste comédien bayaka kojouer. Parce que chroniqueuse moko boye aza ya ba musicien entre guillemets azofanda na plateau aofinga bato oyo obengaka pour ke basalela mosala ba grande sœur na yo bandeko na yo ba collègue na yo, parce que ye afandi aofinga bango. Non, devant nga na pesa bato tu bayebi yango. Devant na pesa ba journaliste et tout. Pona mi pesa ki na numéro 1 journaliste on défendre ba comédien. Parce qu'on a yebisa bango ata boyoki ke comédien moko batu bien mbeli. Bolobela mote botika kovodora ya na message wana. Mais chroniqueuse moko tu ko kofinga baninga na yo ba artiste comédien. Bon wana eza ye. Mais ngai ta nga kovodora na bango nazala pona ko défendre ba comédien. Mutu to akoloba mabe ba comédien naza wana pona ye. Tala siko imaginer ke ba comédien na bango bango moko kuna naloba na ba émission na nga. Même ba comédien bino na bino moko oyo agafele moninga naza wana pona kozongisa moto agafele moninga. Tomonaki yango epa Blandine Mafuta ntango agafelaki ya Gabi. Nayaki kaka na plateau ngabi Blandine osali mabe. Namoni makambo ya président ya duchesse euti koleka. Nalekani nazo condamner ba biloko tosaka na sentiment te. Eza likambo ekwei ntango tozo message oyo bamoi bafani balandaka biso lelo oyo baya bazoba te. Toyebaka eloko fan mpe bafani yango mpe ya lelo baza te ke ah ye ndenge ndenge kofinga natalaka ndenge afingaka te. Bana bana bango baota TV, baza na besoin ba message oyo biso tozopesa, ba information oyo biso tozopesa. Omona information oyo bino bomonaka, information oyo, place oyo mabe ezali, place oyo malamu ezali, mais toluka tobalola, ozomona. Mais totalaki na bavideo pour que toleka mpe lisolo yango. Totalaki na bavideo, tomonaki ozalaki toujours le devant ya kosenga bapardon, ozwa na Mama Thérésia, boboma, et après quelques-unes entre eux balongoli plainte. Mais vidéo mosusu ebimi, bafingi na yo mpe soki tondoko okoti, bafingi osu na kati. Mais le problème eza sikoyo nini? Yango tolobakaki na vie, bolamu atosaleli mutu bolamu. Bon, ngai naloba yango, ata moto andimi nga, tomoki Nzambe nde andimi nga. Eloko ngai na bandeki kosala yango, naza na intérêt moko te ke nakepa motu boye, nakepa motu boye te. Naosala mosala oyo na moment wana. So esengi toboma moto, il faut toboma moto na moment wana. Mpe so esengi moto epela, il faut epela. Mais ako ezalaki na moment moko boye, biso to toyeba, biso to toyebisi ndesi. Ngai nandimaki te ke ya Gabi akofunda. Nandimaki yango te mpo nayebi ke ya Gabi azalaka na ye likolo, mais tia kóma na point mpena okende na parquet, bafundi mutu, nandima ye nanga te. Ozomona, mais ntango moto ake kofunda wana, eza ya Gabi. Nga so na ye wana, na ye kosala mosala nango nasalaka, mpo mosala nasalaka. Ata Karine ya Mado lelo, soki balobi ke bakangi Karine ya Mado na hotel kuna, soki ezalaki bakangi ye kuna, na omema caméra na nga, est-ce ya Karine ya Mado eza ya solo be ya lokuta? Mpona mosala tosalaka, so tobi totiaka ke nazalaka pembeni na Karine ya Mado, Barcelone, Princesse Bitrone, Makoko, ozomona, Grâce Welo na Fifi, napesi bino mbote esika bozali. Ozomona mabe, il faut kozalaka tout droit na bato, il faut kozalaka tout droit na bato, po kisongisongi ezosalamaka mingi. Neti bato botonga Fifi Firenze na Grâce Welo, bosala bino mpe na pamba, même take bino botonga, même take bato bacontinue na bolingo na bango, bosala eloko te. Kasi bosala eloko te. Bapublication tikobenga bafoto, mais entre nous soit dit, ye moko la dame azopublie. Ntango tomeki mpe kosula na mabe, eza kaka moko na bino baartiste comédien oyo barelate bahistoire na bino moko. Ezalaka so biso moko te, bokuta ota tolinganaka. Omoni, baartiste comédien nakoso te, balingana. Le problème ebomaka sikoyo baartiste comédien. Omoni moto lokola ya Mado, oza na motema motema ya pasi, eyokelaka bato mawa. Okomona motu moko na nzela, ozwi motu wana, ntango ozwi motu wana, opuse pembeni na yo, ozobosaki ntango opuse pembeni na yo, Barcelone oyo otala, Princesse oyo otala yo, omona Davina apo oyo otala yo. So makambo osola na salon, neti ndako nde tosola boye, baeko moto aza na cuisine oyoka ya oyoka na ye tema basololaka na infiltré mo libanda, azwi message alance. So na message wana, ye kuna obomba ye, aoki kobimisa nani? Bacomédien. Mais pourtant ke nga kovoda wana koso te, bacomédien balingana. Mpo nga banda navanda na bacomédien, no namona te Princesse azotonga ye Mado epa na nga, no namona te na ye nange epa ye Mado nde nayaka ya kolia. Tobandi bakombo ya bato te. Non te, wana nga nalobi opinion na nga. Nga bato te baseki, wana eza opinion na nga. Nga nakondima te ke mpo moto wana alobaki boye te. Balinganaka, bato théâtre balinganaka makasi. Bolinganaka, mais moninga asali eloko moko boye pour ke abenda bino moral, bozonga na intégrité, botambola bien, bosangani, bofingi lisusu, soki bolinganaka te. Yango nalobi te, omoi nde tovandi boye, nga kozala biso nalingaka makasi, mais yolingaka no nga te. Ekozala yolingaka nga, mais nga nalingaka na ngai yo te. Nasala na nga semblant na miso ya bato, omona nasala na semblant, bato bamonaki nga nao tosololaka, nga nao tosekaka, mais eza semblant. Mais peut-être oyebi te, nga alingaka osola ndenge ya solo, yo tosalela no nga semblant, mais nga alingaka kuna ndenge ya solo. Yeremi, totonga na tokita po malobo président na biso alobaki ya mwa solo mpe eza na kati, mwa vérité mosusu na kati entre bino na bino baartiste, bolingana na bino. Mais eza mpe mabe te, toa bafamille te, toa mpe bandeko te. Nalingaka. Te, babiloko toyebaka yango nano na église kutu bato baolingana, na église bato baolingana. Abongo sikoyo biso poso totie na église bato baolingana, biso kasi moi na théâtre soki bato balingani na bango, c'est normal. Mais mabe ezalaka sikoyo nini? Bolingo, ntango boolingana, tokoma na baprocédure moko boye, bato baomonaki ya procédure oyo boye, mpo toza na biso te ke oyo tobatamaka te. Eza ke ya Gabi akozala boye, moto intel, par exemple Omar akozala boye, mais so esengi balinga, balingani na bango. Eza opinion ya bato, mpo ata tolobi ke ana théâtre tolingana te, moi teke eza lokuta. Même bafani balanda biso balobaki bokosi, bokosi. Le problème ezalaka sikoyo nini? Ke bato batikaka komema makambo nde bamemaka. Bato baza na droit ya kolingana. Mpo toza bafamille te. Ngai naza mongala, motu boye aza mokongo, motu boye aza ekolo boye. So tokutani na mosala, na mosala esprit etape. Nabala te mpo ani. Merci vraiment, tokota na te ndako ya Fifi ye wana na Grâce Welo bakutani wapi? Na théâtre. Est-ce que bavandi mpe bavandi te? Mabidi ya son père. Mabidi na son père, yango procédure ya libala. Bavandi mpe bavandi te. Bafandi. Sikoyo le problème eza ke topesaka nde bandeko na biso chance na place ke toke pembeni, totongi nake pembeni, tolobi mabe. Topesa bango nde chance bakende liboso. Lokola nde bandeko bake Grâce okonyokwama, naomona mpasi, akonyokwama te, aomataka avion ere nyonso tu. Soso libala yango ezalaki mabe, aomata avion mpo ani? Azomata avion na mbongo na ye te, na mbongo ya mobali na ye. Sikoyo bomona, non non, eza kisongisongi te. Ngai nalobaka ke bato oyo balandaka nga so bayebi ngai, nayaka nde naloba vérité na likambo oyo nayebi. Mais na likambo oyo nayebi te, naoleka te mpona pesa elengi, naoleka te. Ya Remi, eza na dossier moko ebi mikolo oyo ezosala mpe impact makasi mpo na YouTube par rapport ya lesbianisme na kipede. Ezalaki nango ya koboma, me tokomi mpenza makasi. Makasi. Tokomi mpenza makasi. Mais le problème, nakoloba ke nde tovandaka boye, tosalaka mosala, bafans oyo balandaka biso bazalaka na besoin ya vie privée na biso te, bazalaka na besoin. Non, le problème ezala siko nini? Tozotia yango mpo nini? Yango omonaka motu mosusu so oza na makasi, oleka émission te, vanda no na ndako, kozalaka na presse te ke bamona ngai. Baomona yo 100 000 vues, 100 000 personnes batali yo, mais soki na commentaire na 100 000 wana, so commentaire eza soki 300, na 300 wana so deux personnes kaka bafélicité yo, le reste nyonso tu bazokondamner yo. Ozomona neti moto okwa Ceinture Baga koleka na TV, bapropos ozobimisa na bapropos. Non non, nakei bongo, mais na vife tozalaka clair. Poto oyo tuninga yango émission ya nani oyo oyo eleki pa Leketsu Panda, napesi yo mbote, Village Panda, eh? Aleki pa Leketsu, bapropos na ye ndenge alobeli omwa te ke quand même toza bato babilo mosusu, toyebaka ke eloko nini nakoloba na public, eloko mosusu nini nakoloba te. Soki osalaki lesbien, soki yo obalaka mwasi na vie yango, soki yo bato bayebaka yo nango, mais garde yango, eza vie privée na yo. Ozomona? Abenga bino botika. Ya naloba na yo, omoni nga Remi nde navandi boye, soki naza pede, soki naza moyibi, soki naza ndoki ya bien, kozala kelakela luki mosali na Nzambe ou bien kati na nga. Yango nalobaki, nazalaka na camarade oyo nga nakobeta yesu masolo na nga te. Camarade na nga eza elilingi na nga, mpo soki ata oyo nabimi na hotel awa, nga moko aobetela motu te. Yango wana. Natanga quelques personnes oyo bajouaka bien, bajeune oyo balataka bien. So omoni ke pede baza kati na liste na pede aza kati. Miyobi teke mobali nyonso to ya kitoko azalaka kaka propre, azalaka pede. Nga ndimaka kaka publie nga moto etela afutela nga ndako, yo oyebi yango te. Mais moto yango mpe nayebi ye na nga na ye te, nayebi ye te. Merci beaucoup ya Karine ya Madoku, nde amonisa nga na moto yango, abenganga boye kovo oyaka, oyebi ye? Nayebi ye te. Oyebi Remi? Oteka bino mibale oyo bato oyo bozwi base na internet, talaka sikoyo, toyebani te. Mais moto okoki koconfirmer ke moto etali bafutelako ndako. Ozala mpe trop na bafille. Mais kozala bafille, moninga so otali émission na nga, okomprena bambote mingi napesaka te. Nazalaka so napesi Piero Ndombasi, nake na ag siko reste na nga, nakendaka so otali bien Karine ya Mado, nake pa Barcelone, nake pa Princesse Litrone, nakei epa Belleville la Patrona. Ozosati ke nakendaka mingimingi epa bafille, mpe bafille oyo nga nakendaka eza ke lelo navandaka na ndako na ngai ya Mado, na ndako olambi nini? Nalambi eloko boye, naye mpe na bol, nazwi mpe biloko, nakende ngo na ndako na ngai na lie. Mpe bafille yango mosusu otanga eza bamisusu mpe na kati mpe boye bayokana pede mpe lesbianisme ezalaka. Eza mpe privé na ye, ya naloba na yo, nga ta balobi ya Karine Mado aza ndoki, etali nga te. Wana eza vie privée na ye. Na oyepa Karine Mado, nalie na ye, nalie na ye mpo eza vie privée na ye. Abo so balobi neke ye biso Remi aza monstre, be Remi aza boye, akokima nga mpo Remi aza boye, akokima nga te. Tala mwa eloko bato basalaka ye, bayebaka nde te. Ata bakolobaki, tomona bino bafamille mpe tobotama bandoki baleka te. Ese ndoki ngo tobwaka ye, aza ndoki. Ndesi ngai kutu famille na nga, émission oyo makokala sa famille na nga, balobaki yo tike vini makambo nini. Ngai nayesi bango mosala na nga tembaki, nalinga yango. So boyokiki bafingi nga, botalaka te. Nayebisa bango mpe botalaka na bino te, mpo eza mosala na nga, na otika yango te, nalinga yango. Mais na monde oyo nakoso te, motu so oza kaka kitoko, so olataka kaka bien, baobenga nga ata balobi ke pede. Omoni monde eti ya pede nge eswaka ngai lisusu te, po ekóma lokola ke omoni ndenge na internet balobaka ke aya jouaka bien, aya azalaka boye, ekóma nango bongo. Mpo na internet na moto akoki kozwi koloba no eloko te, mais akwa internet oyo epesi biso tout pouvoir, akotelema alobi na yo. Parce que naa na tape te oyo répondre bato wana, po biso toya mpe kaka ndenge moko te. Nzambe ayebi ndenge apambolaka motu na motu. Ti tobimaka boye, nabimi na porte ya ndako na ngai, ebimi na porte ya ndako na yo. Nde nabimi na ndako na ngai, naye boye, naye émission, nasala émission na bato na ngai, nakotisa mbongo mwa 10 fois na fin du mois, efutaka ndako na fin du mois, elukelaka Remi mwa parfum, mwa nini. Yawe Mabanza ye wana na Turquie, aza wana, alati yanga chaque semaine, kolia eyaka. Siko botonganga te ndeni aye Yawe Mabanza omoi makambo ozolukelanga. Parlons de la génération, génération oyo ebanda, oyo bandaka otala na batv, oyo lelo tozonga na YouTube, bien que elekaka mpe na TV, mais beaucoup plus sur YouTube. Génération nini mpe eza ya bien? Ima so otali mpena ke etake consultateur, ofandi, ozoconsulte, oyebi te te génération oyo eza bien. Te, génération ya YouTube, omoi teke toza bien na baage na biso, tofutaka bandako ya 300 $. Ah. Oh mais oui. Ah. Zala loba na yo. Loba ya. Ebele basala bathéâtre ya TV na biso awa, po afuta ata ndako ya 50 $ ezali problème. Mais lelo nga navandi na ndako, naofuta 300 $. Na 300 $ wana nasalaka te, na mosala mosu nasalaka te, ezaka YouTube. Nakosa yo te, lelo totambola bamituka te. Est-ce ota génération na biso te, problème eza te. Yo yango wana. Po bato eza, nayebisa yo, omoni bato ebele oyo babengaka baninga baa na kisi. Kisi etambolaka na étoile. So oza na étoile te, moto akisi ozwa yo te. Omoni, so opusani mpena pembeni, nganga mpena atali yo. Omoni siko babe oso efulaka ndenge nini? Ya Mado, nga kuna pesa ya Mado na félicitation po niti balobaka aza na kisi. Nga mpona nga boyaka ta ndimaka po aza na étoile ya makasi, parce que étoile tellement eza makasi, bato tu bakati ya kisi kisi te. So oza na étoile na yo ya bien, so ekomi kaka na point moko boye, otangi kaka ngongano yango wana, okotambola na mituka, okozala lese yo moko, toondima te. Génération obenga bi eza génération oyo. Mais génération toza bien mpo toza bien. Bozolingaka basi ota mabala. Oh, zala naloba na yo. Bato. Omoni ti mwasi libala atika mobali na ndako, aya envie yo, seka monde eloko mwa bien eza kati na yo. So amoni ete ngai aya te, mpe ntango bayaka mpe bayaka na baalliance na misapi te. Eloko toyebaka bien, tokondanaka bandeko na biso te. Basi ya mabala bayaka na alliance te, batambola biso na baalliance te. Omona biso alliance eza nango, bazwi bague ya monene, abombi likolo nango. Mambo oyo bavega oyo asepela no te. Vega monene. Kasi ye ayaki bango bato akala mpe te, bato ba DVD. Abon, soki ntango otangi nanga vega, natanga nani? Ronel? Natanga nani? Iro Lecoq? Mpo natanga utu Piero Ndombasi te, mpo ye azali na leta wana, ye azoya nango kaka. Piero Ndombasi azoya nango kaka. Edi Murphy akosimba Piero Ndombasi, Kovodor aza wana, oya kosimba AG naza wana, o ke kota Karine ya Mado naza wana, o Barcelone mwasi ya RK Mutianga, princesse du trône wana mpenza nde nalingaka te na bango. Sikoyo toki mpe tozonga lelo oyo na remarque, bachroniqueur oyo bazalaki beaucoup plus chronique musicale, yo osaleli bango pont, bakoti na chronique théâtrale. Te, nasaleli bango pont te. Comment mutu yotangama te? Non, le problème eza nini? Nasalela bango pont so bayosala nini na théâtre? Bayosala na théâtre, moni nini? Théâtre, bato beye bayebaka te. Ki journaliste, ngai namemaka bato te ke na ye na bango boye te. Moto na motu alukaka asala eloko na ye. Mais soki omoni na théâtre, makambo nini eza? Mpo bamisie baza lisu te, bamisie balala ti yo ebengo te. Neti nga, so oteli nga Werason, Werason na Piero Ndombasi, na ndenge mabe te, na oyamba Piero Ndombasi opesa bavi koleka Wera te. Wana nakosi yo te, wana nakosi yo te. O mam national avandi wana, Karine ya Mada aza na Barcelone, princesse, bato wana atangi nkombo wana bien, Cardozo, mille esprit, naloba mpena mare, nzela nanu nasina yamba nanu bango. Okobetama oyo ya YouTube. Oh, nzela naloba nanu nanu. Moi bato oyo ti balobaka babetamaka, moi nde tovandaka bo, toaka na bato mpe lelo oyo neti ngai naka na nsima na nga, nalaka moto ya monene, moto ya monene, nakotanga nkombo te, me nakoluka mpe makambo te. Mais so nalinga nde bato babandanga, naluka sikoyo nde bato babandanga. Omoni intervention mosusu eza mpe obengi moto aye boye, atali mpe boza na raison na yo ya te. Obengi kaka moto mpo oyebi ke na nsima noko oza na bato ya minene, aye nabenga moto etali boye te. Ntango naobenga ye, nayebi ke likambo nde naza nango boye, nayebi eloko te, motu na makolo te. Mais so ezaki oyo nga nayebi, atosila nango biso na biso, so tobombaka bambongo, tobimisi kaka te. Papa ya Remi, okoma bafilm, bato baoreproche na kanisi na plateau, benga bato bayani bapopo eza ndenge na misana ntina ndako. Okoma bafilm, tona partie dilemme, opona na watia deux personnes ya même catégorie, oyo aleki oponi mpo ozala no clair. Nakende ntina chronique na bajournaliste na otanga, tozwi, tobandi na bana basi, tozwi Karine Yamado na Naomi Barcelone, bango mibale. Na bango mibale na pona? Ah, mais wana nde soki okosi na pona bango mibale nde. Te, pona te. Te, le problème eza siko nini? Lokuta mabe te, tosala makambo nde tovandaka boye, motu na motu aza na force na ye. Nayebi ke na film oyo Karine Yamado te kotourne film mo epa na nga, oyo azalaka mosala fifi, film wana ti lelo bato babengelaka nga nango. Osansi ke aye na apport na ye moko boye. Nauti kojouer se Naomi Barcelone, mwasi ya nani, ya Raïs, aonyokola Raïs, mwana Eleya. Bato osansi ke mutu na mutu aza na point. Le problème sikoyo ezalaka nini? Karine ya Mado asala mosala na ye kitoko na ndenge na ye. Barcelone asala mosala na ye kitoko na ndenge na ye. Mutu na mutu te, bango mibale. Obanga no te, na obanga eloko te, mpo baa bacamarade na nga, bayebi. Bosala bango eloko te. Te TV. Namoni moni na boye, omoi tocontinue na oloba, mais na bango mibale, ah te, bango mibale nalingaka bango. Ça va, kasi tokende bato misusu. Tozwi pasteur patron Serge na CG Omar. Na CG Omar, mais ce qu'il fallait otiaka nde génération ya génération. Ah, pasteur patron normal. Pasteur patron, faut tia ye na kipapa na papa moko boye, age otie ye na motu moko. Ke bon, bote mpe na DVD be na YouTube ti. Oh. Bon, c'est vrai, na longo natie kasi CG Omari natie na vie nanga Bimombe. Te, Omar. Omar. Bon, nazwi Pierrot Ndombasi, mauvais, je vous salue en passant, natie na président Bo Manoka. Ah, wana sikoyo otienga sikoyo na boye, po bo bazwaka kitoko, oyebi. Tete mpona siko. Bo bazwaka kitoko makasi. Pierrot Ndombasi kutu plafond. Sikoyo na bango mibale wana, sikoyo tala Eddy Murphy, osangiseli nga sikoyo na koyeba nini bashit. Sikoyo seke nga sote nanga parti. Bango mibale bashit te, bango mibale mpe bashit, mais ntango yo olobi, il faut tolobaka vérité na makambo. Te, mpona si moko te. Omoni, Pierrot Ndombasi abakiselanga un plus. Bobo Manoka na façon na ye ya kojouer, en tout cas bango mibale ba super. Tozwi mama Top na mama Kalunga. Mama Top na Kalunga. Ah, mais Kalunga aza somo. Kalunga mpenza aza somo na maloba. Tozwi vie na Ebakata. Vie na Ebakata, ya Nicole. Ya Nicole. Ya Nicole. Ya Nicole. Tozwi Lekechu, Lekechu tozwi na Martin na nani na Frank Stemai. Lekechu Panda. Lekechu Panda. Tozwi Bio Plus, totie na Baresi. Hey! Nzambe o, bato mibale wana. Te, mpona moko te. Ah bon, eza mpe choix na Baresi baza. Baresi baza. Ok, merci. Blongo moto fa 3 pesanga ribou de star, de sorte que tokota sikoyo, mpasi émission soki ebandaka nde awa, ribou de star. Nde tobandaki boye, ebandaki te. Ebandi nde sikoyo sikoyo. Merci Gloire Ngoma na ribou de star opesi biso. Na ribou de star totiaka bafoto misato, puisque opona bachiffre, chiffre 1, 2, 3. Soki na 3 chiffre wana, chiffre oyo opona nde soki tota siko foto mosusu eza ya nani, tobeti siko lisolo ya yo na foto wana tokotia. Nzambe. On chiffre combien? Osala combien? Totiaka 3 chiffres, numéro 1, 2 na numéro 3. Wana sikoyo. Napoli numéro 2. Numéro 2. Gloire Ngoma moto fa 3 pesa foto numéro 2. Merci Gloire Ngoma moto fa 3 na photo pesanga ya Karine Mokonzi. Boni, aza bien? Naoyeba makambo ne te. Ofandelaki na plateau, lobela kombo. Non, nafandelaki mpo amikaki na bacomédien. Obangi te? Kobanga na nini, ntango nalobaka naza numéro 1 na moto na odéfendre bacomédien? Sikoyo mpona obanga nini? Ofana sala mosala na bacomédien, bamonaki na osala. Obika yo avi na ngai. Soso nafandi. Sikoyo eza nini? Ntango yo otuninga, nga mpe napesi yo réponse te. Sikoyo kobanga Karine Mokonzi na ndenge nini? So nafandi, namoni bapublier, batindi babilo moko esanga esitunga nayoka soni. Bapublier nani? Makasi yo. Ngai bapublier ngai? Akosala mpe. Ngai ndeti nga so bapublier nga, tala moi nakosa bino te. Bato nde bamizwaka bapanique apamba. Nga so bapublier nga na bapanique te, mais naza siko sire epa na nga ke publication ozwa nango mpe te. Karine Mokonzi. Siko ozala na bando, Karine Mokonzi azaka eloko te. Eloko bino bato oyebaka te, Karine Mokonzi aza mutu lokwa yo. Nga nde navandi boye ese de omonanga asala émission na ntango akoma Karine Mokonzi, natangaka te, mais ntango atouche kofinga bacomédien, ntango nga naza numéro 1 nde namiplasaka ke naza numéro 1, naodéfendre bacomédien. So ntango nayoki mutu mo afingi comédien, naosani naozongela ye, ata azali camarade na nga, ata azali moto olia na ye na plateau, naozongela ye mpo bamona ke tomoni na bamakambo elekaki ya nga na bamuwa mwa baguerre ekɔtaki. Nga bamuwa baguerre ekɔtaki, baguerre ekɔtaki mpo ani ekɔtaki. Nga nazalaka na bango, nazalaka na bato ya théâtre. Siko na moment oyo likambo ekwei, naa na droit mpe ya kodéfendre bacomédien. Totiana likambo te, naza na droit kodéfendre bacomédien mpo mosala nga nasalaka yango, mosala babengela mokala bacomédien. Sikoyo ata yo moko, ndeti nga naza mokala ya Mado, mpo nayebi ke nde naza mokala ya Mado, na fin du mois nakokotisa biso 1000 $ na nkombo ya Mado. Nani? Lekechu Panda. Napesi village Panda, taka jour anniversaire nanga 0 heure, ebetela ye nga wana. Nalie liboke. Ah, liboki mpena babenga nini, ya soso, ya soso. Leke tu, ah, en tout cas. Okima boye ndenge Leke Tu asepela no te. Asepela te na ndeni? Wana aka mutu na ye. Ah, mais eza mutu na ye, ye en dehors. Leke Tu basololaka na ye. Ngai nayebana na Leke Tu te pa mpo na ye. Nayebana Leke Tu etali biso mibale. Karine Mokonzi, Rémi Kovodo, après na plateau type na bwana analyse atali Karine Mokonzi, yo yo yo. Mais nalobaki na ye ko, nalobaki na ye boti yo motu okoki kofinga motu kwa Piron Ndombasi biso na nzela. Piron Ndombasi, yo koleka te na Piron Ndombasi, koleka te. Yo genre na yo eza babutu oyo ozwaka wana, bao bamonisaka mpasi oyo yo ese ondimi ya motu okoka yamba ndenge avandi wana, azwa ye biso ata mwa mbongo nde ndenge azwaka na fin du mois biso 10 000 bana ye apesa mobala bala ye. Ata bino moko, mwasi ayebi ke aza mwasi, mwasi ayebi ke efana mizwa valeur na nga, mwasi ayebi ke nde navandi mpe na boye, il faut avant moto aloba na nga nani. Ndeti toza na ndako ya Karine ya Mado te, siko tano ndenge azali, siko ti abimisaka 10 000 bana napesa mobala azwa ye. Siko Karine ndenge aza boye, ayebi no nde bakendaka kayu te, mpo Karine akendaka kayu te. Karine ndenge azali, bafutelaki ye ndako epa bato amvuta. Ozomona sikoyo yo bafutela yo ndako mpo soki ayebaki, soki ayebaki, omoni Karine, nazonga te oyo nabimisi yango wana. Omoni Karine, soki ayebaki ki mpasi ya kayu ezalaka na poto, masala babiloko to nasalaka te. Yango mpe nalobaka même na bayezi, nalobaka même na bajournaliste wana, eloko ekomi koaider bino, bofutaka bandako. Mpo nayebi ke so nalobeli Barcelone, nalobeli Karine ya Mado, nalobeli Princesse du Trône, nazwi miniature ya Bellevie na mamiki makasi. Ozomona, nayebi ke mike eya mpo bafani baluka balanda. Nalobi na bango nini yango devant, napesa bango ye makambo. Bacomédien to bobeta ngo na okara. Oza ko Totala so bavie ekotela bachaîne na bango, totala na bafin du mois so babimisa biso bambongo babimisaka wana. Oza kos'attendre na nini après avoir kosala émission? Ça fait déjà tokeba une semaine, 2 semaines, je crois. Ti sikoyo non, vraiment réaction moko boye penda penda te. Eya mpe te. Mpona nyonso. Yana loba na yo, le problème sikoyo ezalaka nini te? Le problème ezalaka sikoyo nini? Bato bayebaka te. Omoni, moto asali oyo mabe, tolobaka internet ezalaka église te, internet ezalaka église te. Ngai aloba yango na moment oyo, so osali nga mabe na internet, naoya na internet. So olanda nga privé, na okende na privé, na okende na privé. Kali ntango alekaki, bato batalaki. So nga kutu sikoyo, imagine ke nga kutu natalaki yango te, mais bafani, bafani oyo balingaka Kovodo, mais Kovodo, mais motu moko azofinga bacomédien kuna, Karine wana otali yango te. Nani nakoti, natali nga bi, ok, faut azwa réponse na ye. Toyeke mosu na osite. Tala Karine Mokonzi, parce ezalaki rubrique elingi nkombo na ye. Message nini okopesa na Karine Mokonzi soki mpo osengi pardon? Profite mpe kaka monga yango omisengeli pardon. Mais naza na message na opesa te. Motu nano mama aboti ye, alobi nayoka mama na ye te, abonga sikoyo ayokela nga na nini? Motu nano ndenge aza, message kaka ke amibatela santé, atikali nango, amibatela. Soki trompe moko wana akutana lisusu na motu moko te oyo bakokata ya double, azala bota te mpo aza mwasi, un jour akoluka ndako ya libala. Merci. Dernière rubrique na biso po toclôturer, ya vrai ou faux. Esika awa nde tosilisaka émission Moto fois 3. Pesanga vrai ou faux, juste trois questions pour que tolala. Vrai ou faux, Rémi Kovodor azala na mwasi na poto? Naza na ye. Vrai ou faux, Rémi Kovodor abimaka na Ronel? Faux. Kovo Rémi d'or, ha, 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 ha. Asala clinique oyo azokonza bajeune chroniqueur na kipede? Faux. Merci. Tosukisi na biso awa. Okopenge nini makambo tolobi? Ah, mais oui, ndeti yango nayebisaki na ebandeli ya émission, eza na question moko ebangisaka ngai suku te. Ah, ok. Mpo bato bakoma bongo, so bamoni bato lisusu deux personnes basangani, oyo bango baza boye. Kangi kutu ya Mado kutu nayebi aye te na kilesbienne te, mais so bakangani na mosusu na Barcelone na nani beke, bango mibale babimaka te. Mais na logique yo tozalaka na yo awa, toyebi ke aza bongo te. Mais bainformation yango tolobaka ke totikaka bato basepelisa monoko na bango. Nga moto akoloba na nga lelo, abandi ofinga na ye ngai ye, mais bien kaka nde naovivre bien na ndako na nga, nazanga eloko ekomela te, fin du mois nafuti ndako. So naza déjà bien, Nzambe azopambola nga. En tout cas, na bato bakaniselaka biso mpe bongo, bokontinaka kokanisa nga bo mpo na ngai. Omoni, tovandi boye, mama wana ataza kizengi, mama wana ataza moto ya liboma. Mais so omoni moto moko atouche ye, oluka répondre, mais c'est normal. Merci ya Rémi, j'en suis vraiment na part na yo ndenge ozalaki na biso na plateau. C'est une partie remise, makambo eza ebele, mais TV eza ngonga. Soki émission esepelisaki bino, topesa merci na Nkolo Yesu apesi pema, et pourquoi pas Karine Yamado po asali chaîne Karine Yamado TV ya gloire ngo moto fois 3 derrière la caméra. Ah, mais azalaki na baattaques, Yamado azalaki na baattaques, mais félicitations, chaîne ezokende kaka. Merci. Tokutani nga na bino na mikolo ekoya. Bye. Yamado aleki na baattaques. Kala tika internet oyo, eza na bato mosusu bakoyina yo.